babonjour ba bonsoir bandeko sadepend r nini video kokutamela bino eza ngai wa bino mama tite tv alors bandeko kaka ndenge ezalaka na comminaté na biso makambo ebotaka dijour ajour nayeli bino mpenza lisolo ya mawa eza lisolo ya ndeko, obomoni, oye, naya, ndeko na biso ya mwasi oyo bomoni oyo na ya mobali ndeko na biso ya mwasi oyo nkombo na ye bencabamba pe ya sonam autaki kokufa mobali oyo bomonanaye na foto nkombo na emmanuel bukasa kaka ndenge ezalaka mwana mwasi nyonso soki akomia flair dâge asengela azala na mwa mou mutu na ye pembeni ndeko na biso mwasi basalai bolingo na bango copinage na bango eyaki kosala ndeko mwasi avoyaaki akendaki angola arti ya angola kuna mwana mobali alandaki molonganini naye na angola ntan bakutani su na ngola bolingo wana ematisu nzete lolangoloyo ofitana ndeko mobali asengi ndeko mwasi abalaye ndeko mwasi loko aza bolingo na babanda depuis kalakala bomwana andimaki na ye sas problème babalani na mobali na bon mei problème eza ke ndeko ya mwasi bazalaki deja losanganya na mobali nde bazalaki deja couple etu etu ayaki kozwa zemi ntango akómi na zemi ya 8 mw basedeside babalana ndeko mwasi abalaki na zemi apres kobalana ko, ko na bango eleki kaka 3 mwa ndeko mwasi aboti kobota aboti après d semine akufi akufi atiki mwana oyo abebe mpe bozomonana foto na bombiemi oyo elongi ntango ndeko mwasi akufi ntango babalanaki pardo na kimwa anoki basedesidaki bazonga congo ntango bazongi kongo, ba kongo après 3 mwi ndeko mwasi ayaki kobota kobota ndeko mwasi aboti ka nde ezalaka après d semaine akufi arendre âme na ye ndeko beun peasonam molimona pe, moli pe manakimia voila aki kokufa atiki bebe naye eloko esali mpenza mpasi mpo ti bandeko na bango e. e bapesa lisolo ezake ndeko mobali oyo bozomonana nkomba emmanuel bukas asundoli ebemba mwasi naye amonana te ata partiipaio te ata kotisa so don akenda mpenzaamonana te bakoma kobengaalobienoye akoasiste te aza so pe nahok makambo ebelebele aloba ndeko amonana sule te fami mpe h ah, bino mo boyebiki ebembe ata so baprobleme eza esengakaa bokunda bokoko kotika ebembe bongo te epola e, e, bongo na mesa no fami ya mwasi basuportaki garan bango mo bakundi mwana na bango e eloko ke elekelaki bato yei kosalema jour anterema na simetiare an nde ndeko mobali oyo ayei komonana

babi amonanaka te ata kobenga mpo atuna ata sante ya mwana abengaka te ata kosokipe na mwana asokipaka na mwana te eloko te

bamonike mwana alali ntem ebele bayei kolamusa bebe bebe akuti azo bebe azolamuka te bameme mbongona hopita babi bebe azaaki ja ya okufa pe asonam bebe oyo pa auti otika biso donc ndeko na biso ya mwasi akufaki bebe na ye atikalaki après 3 mwas bebe mpe akufi donc bayei kobenga su ndeko ya mobale mpo na koinforme après tou aza mwananem akila na ye bazobenga lingi koyamba telefone te soki bachange banimero ayambi telefone naolobaki ye aza na shok makasi moyen amonana eza te kaka ndenge asalaka na tan ya mama ya e bebe oyo akufi don fami mpe bamonikeno tro se tro ekomi abitide na nde batindi histware na ba réseau sociau na bafoto na boango ya mariage mponabaoyo bakoki kotia ko ntembe so boke na facebookbobeti si bnbbabomona bat na ye ekobima na our eko mariae na, na bangoon mponakoyebisa bino kest oyo eza vr fi bango nde batindistoyo pa n bso yaapaeya bacongola istmobimba eza kun nyango bandeko naotangela bino baomntare ya bat oyo bayebi ye batikaki bakomntare na bango pona Bato Bandepeko Tchatemekeno est une histoire fondée. Maman l'habitue sur Mais la fille est morte depuis novembre de l'année passée. Elle s'est mariée tout en étant enceinte et elle avait accouché un mois après son mariage. Ainsi, elle est morte quelque temps après son accouchement. Atengi Komune Beunka Bamba Repose, éternel en péché, chère sœur. ainsi que ton fils qui a aussi décidé de te rejoindre. Après, ma maman m'a dit ah, ah, très choquant, hein le bi oui. Elle s'était mariée en étant enceinte. Je me suis baladée sur sa page Facebook. Je me pose la question quand elle a accouché Parce que elle vient de se marier à peine deux ou trois mois. C'est vraiment triste. Mais sur la page Facebook de son homme, on ne retrouve même pas les photos de sa femme. C'est triste, elle repose en paix. bandeko so boke kuna bapage bato ebele bayebi ye bazotika bakomantare eza vrimen pasi eza vrime mpona bandeko na biso ya mibali mpona nii kozokisa fami boye esi bakufeli mwana na bango otraite oyo ndenge okokaki kosala wana ti, atiki su mwana na yo makila na yo eloko epusaki ye oyo etindi ye na liweza ntango aki kobotela o mwana bandeko tomicha pe na esika ya e bandeko na biso soki ata kokonsidere lokoya ndeko na yo mwasi tezwa ata lokoa mama na yo ndeko mwasi ya flair dâge bwye aperdre vi naye mpona kopesa naissance na mwana na yo epo akufa omonana te don famil oyo batindi histware na ba reseau socio parcke ekomi tro tro se tro bandeko oyo oh boyebi ndeko na biso ya mobali na nkombo ya emmanuel bks boyebisa ye bavandaya boye te akende atakokonsole fami wana bazolela mai ya misu na nkombo na yo mobal ndeko mobale eza bien te epi mpo na bandeko e na biso ya mibale oyo bosalaa makambo aboy borezonaya de fois ke ntango ozosala ndeko mwasi boye mwana moto mosus oyebake laroue tourne eloko oyo lingi basala te kosala ango na mninga te parceke ezongelokaka mpe a ler zam mpe ya am ya ndeko na biso ya mwasi na bebe na ye oyo oh, pe asedesidé ayamba ye nzambe ayamba milimo na bango na kimya bino bandeko ya mibale oyo bosalako année 2020 oo eteyi bino te année 2020 oyo ba, bato bazokufa kisi oyo oh, bino mo bisona bino toebi mindele bakreaka ba bakisi basali ekzame ya kisi oyo tozoyeba te tii lelo le bato bazokontinue kaa kokufa bieke ooi na01 obe1o bontin kokufa na lnd toonabato bazokufa tou leo bakongole na, si ba ba e na ba ete, eh? e biso pe oy bavanda na lond bazokufa ba na maladi oyo ezomona nakisi a malongo ona t toyebi te toza to na fi du mode

ti fami oyo bazwa histware bapesa na réseau socio biso mpe toya kobeta ngoe donk elelisi bango boshoke bango an tuka voila bandeko video na ngai nasukisi yango awa erci na bandeo bandeko merci na bandeko nyonso oyo oh, bokokota na video oyo oh, bokotala video oyo oh, nasire na écran si na ngai wana bacommantare ya batoyo bayebi ndeko na biso ezosafishe wana botanga yango bomona mpo na kolakisa parcke mingimingi ezala so oyei na lisolo boye bato mingi basala bafa conte to bafami ya bato oyo bazbaza baguuru ba ba bayaka mingi na bafa commantare bayaka mpo na kobanalize likambo wana mes die merci mpe nzambe alala te makambo yango mpe kaka ebimaka kaka ba baverité kaa ebimaka vola bandeko tika commentare na yo soki oyebi mobali oyo oyebisa e mwana na ye aza naye lisusu te akende ataokundaebbesoyob per nzambe abatela biso bandeko soki nzambe azongi lelo te ngai na bino tomonai na ideokoya na mbala nsimamerci bizuba